changer pe mura teni mura omoni bateni ya mura tomona ekozala lisusu te a partir ya le temps bakolongola yango bango tu balakishika yo kende kasolukela bango shika parce que akeko bricole noir fer bokocha bango basangana na FARDC na biso obomaka basoda na biso FARDC ayeba bango te siko awa soki asali mpe ere biso toza na mbo toza na baminere tokochange FARDC teni eza boye te Rwanda aza na mbo mbongo ezalaki ya usine ya Kolta awa lelo Tshisekedi alobi même boule moko ya Kolta ekobima te. Est-ce que usine ezofonctionne? Usine ya Kolta ya Rwanda ezofonctionne sikoyo batuna ye par la communauté internationale ke Kolta obanda kosalela o ebanda kouta wa sikoyo yoyoka kongola soloba Kabila zonga badécouvrir bon j'étais entre la RDC et le Rwanda illégalement bino RDC boyebi pont wana te Rwanda bimisi mbongo na ye atie pont donc mutuka munene ekoti na butu bazwi bakolta bakati yango kuna soki oyoki mutu ozoloba eza de siège esila yebake mutona kandoki munene Rwanda jete pont illégalement mboka lokola Congo botalebaka mpe boloba toza bacongolais étranger aye pase achete pont arelie mboka na yo na mboka na ye na butu mituka ya minene baange lour ezoleka ezokasa na baminere bino Congo boyebi te omibengaka mpe bacongolais IDPS viva parti au pouvoir viva nazoloba boye nalobaki lelo na koanalyse te naza torture Irumu na Nord Kivu gouverneur militaire na ba service na ye ba constater eloko moko bamoni 500 soda bakitisi bango pembeni na frontière na biso na Rwanda mais basali constat oyo basoda oyo Rwanda akitisi sikoyo na frontière ya RDC balati teni wana tomonaka na te soda wana te Rwanda a changé teni ya basoda mais baye koreconnaître bango na bachapeau na bango bakasi mais teni ezali lisusu oyo tomonaki ya kaki wana te communicateur to porte-parole ya gouverneur militaire alobi Rwanda alatisi basoda ya service spécial rwandais balatisi bango teni ya vert noir IDPS viva parti au pouvoir viva stratégie ezalaki nini ezalaki a changé teni ya basoda de sorte que l'air bako infiltré RDC bayebana te bazala ndenge moko na FARDC bomba ba service d'intelligence ya mboka na biso bake une tina place yango ba infiltré bayoki information na bango nde baye comprendre ke ba oyo bazali basoda ya Rwanda bomba l'air Kagame ayoki porte-parole ya gouverneur militaire abimisi secret na poisa alongolaka basoda te asali nini alongoli. C'est pour vous dire que les Rwandais continuent à multiplier les stratégies. Boutaki kolanda na bamedia locaux pe internationaux
ete awa na Brazzaville na Brazza na biso awa Paul Kagame auti kosomba concession monene na Brazzaville eloko ekaboli biso na concession wana ezali ka fleuve, c'est-à-dire maluku na ngambo oyo na ngambu wana batekeli Kagame epasa su po asala nini o akotia centre d'entraînement militaire tombolo loboko ganga basi pamba te awa na cité kozomona bapuku bazali koloba Tshisekedi akosala eloko te comme si bakoki kovivre situation wana c'est que na complicité ya Congo Brazzaville Rwanda akoya kotia base militaire awa en face na biso tokozala 2 fois agressé na est de la République mpe awa na centre-est. C'est ce qui fait que tozali kosenga ba service de sécurité na biso mpe conseil supérieur de défense bazwa déjà ba disposition po biso na Rwanda tosilana boye ta nalobi boye bazwa disposition biso na Rwanda tosilana nde po Kagame azoya kaka bandeko na ngai tombola loboko ganga basi Kagame ayeba ke oyo ezali Rwanda te Rwanda akozala munene moko na commune ya Kimbanzeke abosana te ke ça c'est la RDC Tshisekedi ayebisaki ye na oyo ete qu'il sache que le Congo n'est pas un pays de femmes ndenge nayebisaka bino tokotindela ye lisusu message Paul Kagame na Rwanda ayeba ke soki FARDC alemi la police alemi biso moko bakombata tokokotela ye mobondo bomba ozobanga tombola loboko ganga ba soki Kagame asakani biso moko tokokita mabelewa parce que la situation est grave. Peuple congolais il faut alamuka pendant que Kagame azali kobongisa guerre contre la RDC parfois politiciens awa bazodistraire biso otobo ilwa électoral élection soki bitumba ekoti okosala élection tobo ilwa électoral taye sur mesure o mosusu nayoki azoloba o nazoyebisa roi belge ayeba ke Tshisekedi asali loi électorale taye sur mesure Jean-Félix Senga bomba roi de belge akoki koya na Congo mpona loi électorale batika biso le pays est agressé bapoliticien nyonso basengeli kozala même morale tatolonga Rwanda soki omoni politicien na mita oyo o ngai moto ya opposition nazofinga Tshisekedi motu wana azali ndoki munene babimaki bamarshe awa pour soutenir FARDC eboyeboye basalika marche moko abu bafandi bakomi o tozoregrete mpo Kabuya a organisé marche à IDPST pour soutenir les FARDC. Nani ayebisi yo que pour soutenir les FARDC, il faut obligatoirement que ça la marche. C'est ça l'état de notre nation. Et puis, bato bako délivrer Congo et Zali Bissona Bino. UDPS vivant, ce n'est pas Félix Tshisekedi à lui seul, il ne va pas suffire. Pour que ce pays amimana en prise ya ba-occidentaux oyo bazali kotungisa biso à travers Rwanda ezosenga que chaque Congolais atelema place ozali koteka place ozali kovanda olie mwa fufu olie mwa kwanga kanisa ke na este bato bazokufa idepasa viva tombono loboko ganga basi lobi wana l'herbe M23 bayoki lokito ete Kagame akitiseli bango 500 militaires na kati ya folie ya bisengo wana bake koatake MONUSCO babeti masasi na mutuka MONUSCO basoda misato ya Tanzanie bazoki. Cela veut dire que lokola M23 a commis la courage ya koatake force de paix internationale elingi koloba keza lisusu M23 te. Nous allons nous battre jusqu'à la fin pour la sauver l'intégrité ya mboka na bi. Ozobanga nani?
Ça, ce n'est pas le pays de Félix Tshisekedi seul. Ça, ce n'est pas le pays de Martin Fayulu seul. Le Congo ezali mboka ya bakongolais nyo. Na mita oyo chaque Congolais atelema. Osambelaka nzambe sambela makasi kota jeune mpona mboka na biso. Ozalaka na kisi sala kisi ya monene mpona mboka na biso. Ozalaka ndoki loka makasi mpona mboka na biso. Kagame nazotindela ye message Kagame ayeba ke FARDC alembi la police alembi biso moko tokoya. Bomba. Nous allons nous battre pour notre nation. Mboka na biso ezali kaka oyo. Jamais soki okeye Rwanda bakobenga o Rwandais, jamais. Soki nano bima mboka te, bima Brazzaville. Soki okomi Brazzaville, bakobenga yo kutu Congolais te. Ba Brazzaville babengaka biso ba Congolais te. Balobaka bango nde ba Congolais. Et nous, ils nous appellent les Aïrois. C'est pour vous dire que chez autrui ezali epa na bato. Mboka na biso yango oyo. Congolais ala musamakanisi. Nga mutu ya Tshisekedi, nga mutu ya Fayulu, me mboka eza na bitumba te. Na mita oyo mutu ya Tshisekedi aza te. Na mita oyo mutu ya Bemba na Fayulu aza te. Na mita oyo biso nyonso même mora. Parce que Kagame azolinga minimiser pouvoir na yo. Soki il ne passe à vivre. Soki Kagame a vu audace ya kuagrese RDC kazofinga biso. Kagame yo kanisi soki tolongoli manduki ya FARDC totiki manduki na basoda rwandais sikoyo population congolaise nyonso tokoti na Rwanda bakovanda. C'est pas ça. Nous invitons tous les Congolais bazala na susi ya mboka oyo. Mboka na yo ezali na venir. Mais nayebisaka yo secret ezali ete il y a une partie des blancs bamindele les occidentaux oyo bavivaka à travers la RDC. Bino nyonso boyebi likambo ya usine ya raffinerie ya coltan na Rwanda. Rwanda mabele na ye ezalaka na minere moko ya malunga te. Mais azalaka ka na usine. C'est-à-dire azoya kozwa coltan ya Congo azokende kotransforme na Rwanda. Sikoyo Rwanda a commis premier producteur du coltan et que le Congo n'est même pas classé. Est-ce que Congolais ayokaka makambo oyo to ayokaka te? Et tokotika la bongo distrait biso bato ya UDPS tozali bapoliticien Fathi Azabeto boye na boye bamosusu balobi Chilombo il faut alongwa Monsieur Chilombo kombo na eza Tshisekedi te biso bato ya Martin Fayulu. Mais pendant que lulutila yo Kagame azoya nayebisi bino ke Sassou apesi ye mabele monene na Brazza. Oyoki te oyoki te mabele oyo etalani na maluku na biso kaka fleuve Congo mutu akaboli biso. Sassou azwi mabele wana atekeli Paul Kagame na Brazza. Ozoya kosala nini? Biso tokanisaki ya bilanga alobi te nazoya kosala centre d'entraînement militaire. Congolais azomona kaka te, Congolais azolela kaka nzala ya biso nzala ekomi